Bote bandeko nangai na bino bandeko oyanga tokutani eza ndenge tomesana kokutana biso na bino nalobaka likambo eza ya contrat tosinya mutu na ndenge na ye mutu na nzela na ye mutu na conviction na ye mutu na choix na ye mutu na position na ye mutu na makasi na ye mutu na koyeba na ye masolo bandeko nanga mbote na bino tu batu bosepelaka na otolobaka toyebisaki bino ke ba club tokomi wapi ndeko banda dans toutes les communes ndenge tokoloba oza nango posa oye na biro na biso tosololi bongo tie yango eza na ndenge ya korapproche bino na magazine toyebaka nini ekoleke pa na bino bino pe boyebaka nini tokoloba nini pe tokosala meeting ya opposition meeting et ensemble certainement pour la première fois toute l'opposition bakiti pona ko soutenir bande kona bango ya ensemble oyo ba prévoyaki meeting kuna na Lubumbashi tozwaki Gabriel Kyungwa Kumwanza oyo a explicaki biso banani bakendaki nini elekaki tozwaki ya show en duplex parmi bato atangaki mwana mboka Adolphe Muzito certainement mwana mboka F Bazai bazalaki wana honorable Mayo Mambeke pona compte ya UNC azalaki kuna Delice Sanga Yipungu azalaki kuna José Ndundu Bononge azalaki kuna bande ko bakendaki mwa ebele kuna et l'UDPS était représenté na ba monsieur l'abbé Théo bazalaki kuna pona meeting ya mais na retour na Kisasa après une réunion d'évaluation sur place ba leader ya opposition bazui ba résolution ya kokutana na ba base le premier Adolphe Muzito akutanaki na base na ye batu bazalaki ndenge nini quelle était la réaction ya batu yango bokolanda awa mais il faut to signaler awa que match ya Zimbabwe contre RDC toko kati pe ko polata liboso ya pays mususu mais Zimbabwe zo pesa biso mwa mawa mais qu'est-ce qui a fait que ba léopard ba pola nini esali que tokoma na niveau wana bien que en ce moment où je vous parle ba léopard bazana Zimbabwe espérons qu'ils vont mieux faire lobby parce que wana en tête Zimbabwe avec 7 points RDC biso doana 4 points ndenge moko na Congo Brazzaville si je ne m'abuse pas est-ce que ibenge na ba poulain na ye ba koti ko sala de sorte à ce que makambo changer mais qu'est-ce qui a fait que topola makambo eza ebele toyoki boyebi que makambo sale peuple soki akosenga eloko boyo kaka na stade makambo ezalaki ya bal soki boko étouffé akoyeba ka ndenge nini akolobela makambo bayoka boye toboyi machine à voter na kati ya stade toboyi machine à voter qu'est-ce qui se passe c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle mais toko kene na maponomi ndenge nini na ba oyo baza autorisé ya koloba ba muso baza autorisé te na ba oyo baza autorisé à kosala ba manifestation parce que même ya Mike ya FCC zo salema librement aisément toki bande ko mususu ki akikoroko so ki anini les gars de nous soutenons biloko waneza ya kala bande ko langa to lembi oya yo ke aux $800 alors sangisi batu 3 nous soutenons quels sont les arguments convaincants oya ke peuple wana ozali ko luka ko engager à bénéficiaka à part yo muto individu oye wana osangisi quelques personnes ozi ba image na yo à côté ka to élection ko ti ko sale maté sur base ya ba déclaration ya ba petit groupe te oyo pona sale loko il faut zo mbongo ebele paquet atia pour que batu ba kolanda mongo ba kolanda mutu te yango ngana lobaki bandeko
nous allons petit à petit na kotalisaka batu tala neti likambo tolobaki awa ya silo oyo ebomaki batu tomonika batu manifestation oh bazongisa biso tolobi non au chômage total toza combien toza 2500 boza 2500 to vérifier baye ko yebisa biso ndeko Eliezer ndenge tokoloba wana 8 kaka nde baza engagé siko banani bako nyokwa bango pe oye kosala ki journalier osali 1 mois 2 mois bavandisi yo okoya kozonga après bao bakatana maboko bazawana mais ça reste là parce que biso ba congolais finalement toyebi nini tokoluka te compliqué tokotala nini okosala toyebi ke bakomi koluka ke balongola hôpital moyo mwatongo elongwa place wana pour que silo wana etika la place wana tabino moko et comme vous pesa mikanda bozana mikanda ya construction mais attendez, qu'est-ce qui constitue un danger? Et c'est l'hôpital ou bien tant que bazolo bao et un quartier industriel, combien d'industriels à la Galisus et comment résidentiel était problème et ça compliqué bandeko ya bar 20 et kokaki côté les mal 17 mois décalage le 20 de côté les mains pour na mwana mboka j'ai fait un service ndenge to koloba na lingi topé sabino ambiance ya oyo les katilobi parce que pendant que les gens se reposent c'est pas mususu pe ba kotambolaka équipe ya tokomi wapi ezalaki kuna et pas mwana mboka Adolphe Muzito na sima nango ba ke kotala bande kona biso bana na biso o bazana problème ya malformation babota mandenge boko mona bango wana pona ndeko moko utaki poto ayepe na likanisi ya kosunga ya kosokipe na bango parce que bazaka na structure moko te bazwaka bango banani handicapé physique okomona bango te bazwaka bango banani donc ça pose un peu problème mais tozali kozwa en direct ya Infobank l'équipe qui était descendue Didier Kikou ozawapi oui moi na mboka ndeko Eliezer tokiti bongo na commune ya Nsele toza bongo na quartier Infobank nolo na boulevard na résidence ya Adolphe Muzito ex-premier ministre de Moiti du Congo et pas wapi yena nouvel élan na plateforme na ye bazo présenter ba candidat député national puis provincial ya plateforme na bango et puis bazo sa projet na bango et puis na 21 tribune na ye te ba ni ne kolega ni ne zo la manifestation o ma def Muzito a organisé na nouvel élan Ndeko na ngai. Oui, bandeko ba ko ba mo muke. Ngai ndeko Fabrice nouvel élan. OK, ndeko. Lelo ba bengisi bandeko na moni bela. Ba bengisi bandeko pona nini? Nini o ya sika ba ngole la population na bino. Lelo ezali sortie officielle ya nouvel élan na Tchango. Mokonza tambola 4 districts, toza na Funa, toza na Mwamba, toza na Lukunga, to banini na Tchango, poto kene ndambu, za sortie officielle ya nouvel élan na Tchango. Surtout ils ont 2 points mokonza ba lelo, ils ont point ya candidat unique, na point ya machine à voter. Donc parce que biso opposition to boye machine à voter yango moni lelo ba jeune nyonso ya Tchango ba se présenter président à Infobank pour envoyer un message important et honorable. Il y a président Adolphe Muzito Fumumpa. OK, merci ndeko na ngai. Merci camarade. OK, mbote papa. Mbote papa. Oui, yo pas ça muta nouvelle élan muta parti mususu. Naza muta nouvelle élan, naza candidat député national ya nouvel élan. Na circonscription nini? Na Tchango. Na Tchango ndeko na ngai. Bana Tchango nyonso bazolanda. Est-ce que yo vraiment oza sir na Adolphe Muzito boko réussir toté naza sir et certain ba voir na ngeza normal ba base na ngapeza makasi naza sir so l'élection ça na transparence ba memi irne na transparence naza sir que na robima bon dit machine à voter bon pour la machine à tricher vraiment ngala ningi ngata mukete eza machine à dauphin eza machine à tricher a machine à voter parce que machine à 10 000 fétis c'est dans la kasi pour les gens dans la faveur ya dauphin so na ondima ngondenge nini. Merci ndeko. Mbote ndeko na ngai. Mbote papa journaliste. Yo posa candidat ndeko. Oui, nazali candidat na Tchango. Kombo nani? Arsène Mbala Misasa. Oui, oza candidat na plateforme nini? Na PPA, le peuple d'abord. Ngai na eko postuler na Tchango tant que candidat ya bana Tchango. Tozali na écoute ya peuple. Merci mingi bana funa bozali awa. Bomoni ba candidat na biso oya députation nationale bazali na AAA oyo esengeli to voter na mapona ezali koya. Bomoni ndeko Steve Kivota bandeko basusu.
merci beaucoup. Candidat député national UREP AAA Lukumba. Circonscription à Tchango. Candidat Nabiso, merci. Ceux qui ont dit la place Nabiso. Awa, tozali kobenga. Ba candidat Nabiso, ya province. Moyen to kabola bangote. Tobenga ba candidat Nyon, surtout ya province, le 26 province. Batele Malimoso, tobete la bango maboko. Banakin bamona bango. Ngamo kote candidat Nabiso. Ngana mbandaka. Merci, passons de la place. Tosenga, ma candidat député provincial à Kinshasa, Nyonso, tout, ma circonscription Nyonso, pas Liboso, Bana, à Kinshasa, ma circonscription, vraiment la Bango. Ma candidat député provincial, c'est le Parti coréen. Merci. Merci beaucoup. Nazara nsengo mingi na ndenge boye ebele nakanisa bokusala kwa moke boye ndambo kaka toboyi machine à voter. Fichier corrompu. S'il vous plaît. Ndenge na baninga toyokanaki moko na biso na plateforme na ye tokoka kokende ko mobiliser base à travers ba meeting wani ali première étape ya mona ye osolola na bino bana ya nouvelle élan oboyeba makambo toza kosala na résumé moke otolobaki le 29 septembre na stade de Mathilde na Libanda wana
et puis toloba lisusu na kasa wana nde tokobanda nango nouvelle ela euti wapi tobotami ndenge nini mpe mpona nini eza bongo te bino moko boyebi makambo ya mboka na biso ndenge elekaka bipai ngai nauti na bino ndenge bwali awa mingi kati na bino bazali oyo touti epai moko ezalaki mpona kofaire respecte badisposition ndenge toyokanaki na ndenge ke lokola manda ya bokonzi oyo euti kosila totia mpe libaya na ntango wana napesaki oyo ya ngai makanisi nalobi lokola tozwi mikano oyo te bokonzi oyo euti koleka yango ezwaki mpe ntango na yango mpe blavotaki yango biso mpe turo oyo mpe totia libaya eza bongo te na esika wana toyokanaki na baninga te bolobinga na tia libende libende wana eza kaka tokozonga nsima te nalotaki mikolo eleki bangombe baye kotalanga bangombe bayelinga nouvelle ava bapesanga nouvelle nga natuni bangombe me bangombe mpona nini kosalinga boye mpona nini mpo ntango bangombe baye natali bangombe natali invalidation oyebi invalidation natuni bangombe eske boyebi secret invalidation na nga eske eza mpona bino te bainvalide nga bazobanga nga te baobanga nde bino parceke bino nde bakonzi eza bongo te oyokanga sika mpona lelo toyende kokutana premièrement yali sortie officielle mpe contact ya liboso entre nouvelle ela na bino na cadre ya oyo tobengi dialogue vertical nakoloba mokeme moko na bino mpe akotunanga miyango na ngai na baninga oyo toali nango tokopesa bareponse wana yali premier contact na ya bino wana objectif ya liboso ya meeting na biso ya mibale ezali mpo tosolola na bino parcours ndenge toza koyokana na baninga ya opposition ndenge nini tokosangana mpo to atteindre baobjectif oyo eza mibale tokana malamu objectif ya liboso d'obtenir que l'élection est transparente, inclusive et puis tout machine à voter. Tout fichier électoral, fichier corrompu. Voilà les objectifs à l'Ibosso. Donc on a biso élection dans le 23 décembre 2018. Tolingi sous reporté mais eza l'élection ya malamu transparente oyo ezolongola bato na kanaite. Deuxième objectif na biso bato ya opposition bakandidat opposition na baformation politique na biso toali 7 na kasaba mosusu baoya kobakisama eza mabe te tozala ebele. Deuxième objectif élection yango tokoganye yango ndenge nini le 23 décembre toyokani ndenge nini nde toyokani ke topona moko na biso mpona tozala na chance ebele ya koganye élection eza bongo te mais avant topona ye tosala lombango mpona tosala programme oyo ye moko na biso wana akomema vis-à-vis ya peuple biso tokolanda ye na nsima mpo tobetela ye campagne akoka kolonga ye akolonga en tant que candidat président de la République mais lokola boyebi mboka na biso bokonzi yaka mibale na niveau ya kogere mboka ezaka président de la République oyo ali garant ya stabilité ya bainstitution na ya fonctionnement ya bainstitution. Constitution na lobi ya biso elobi ye mutu akogere mboka te na mokolo.
et bongi azala pe na premier ministre mais pour azala premier ministre il y a camp politique na ye deuxième objectif il y a groupe na biso yali to beta campagne to soit majorité parlementaire oyo ko permettre biso de to former gouvernement et tout mara biso ezali ya ko convaincre bino d'abord un to lutter pour la élection za malamu deux pour faire biso ba voix pour la candidat na biso yango te to ko bimisa candidat moko mutu na mutu azongisa orgueil na ye na mololendo ne na nsima na baambition na ye toponi moko na biso mpo mosala yango ya leta eza rebele elingi koloba te ke biso nyonso ozala kaka président de la république moko na biso akoka kozala premier ministre tokoki mpe kosala rotation mpona baambition motu na motu ezala rencontre moko lisusu akozala président ya assemblée wana ezosenga ifo tozala na majorité parlementaire mpo tobimisa président ya assemblée mosusu akozala président ya sénat soki opesi biso majorité na badepute provinciaux tokana malamu opesi biso susu tolakisa bino badepute provinciaux eza kaka symboliquement mbala ya nsima nde komona bango nyonso tozwa mpe majorité parlementaire na baprovince 26 province na ndenge ke soki tozwi basénateur mpo bango bavotaka bango na badepute provinciaux mpona wana ekoki ke tozwa mpe gestion ya sénat donc bokonzi eza ebele baposte eza ebele wana nazongiselaki bino na meeting ya le 29 nazongiselaki bino ngabi bino botrahir mpe biso te parce que ntango biso tokokona moko kati na biso il faut bala nouvelle la loi sikoyo boye c'est vrai que tokokunda po élection ezala inclusive biso mpe tozonga tozala biso nyonso 7 candidats ndenge toali awa même si bamosusu bakobangisama mais soki kote wana tozwi te esala eloko te baambition personnelle nde ekabolaka biso olie tozala esika moko tokokunda mpo biso nyonso tozala na kati bakandidat nyonso wana 7 nde etumba tozomema me na ntango ke etumba wana toatteindre yango mpenza te à 100%, tokozala kaka liboke moko mpo topona moko kati na biso eza bongo te nayebi ke atako bazongisi biso nyonso ndenge toali wana il faut bosatendre ke kati na biso mpe meme bazongisi biso tokoka oyokana kaka moko nde tokopona eza bongo te l'essentiel tokabola bokonzi wana l'essentiel tozala esika moko l'essentiel tozala programme moko oyo eza différent na programme oyo bakambi nango mboka mikolo oyo eleki eza bongo te parce que ndenge boali awa trahison okouta na bino olobi lokwa baponi fumumpa te biso tokovote te tokovote kingandi te nga mpe na kote na nga na kosala efo mpo nazala kati na bango nazwa mpe role na mosala oyo bozozela nasala eza bongo te mais baambition ekozala kaka mpe ekotikala kaka me na ntango wana tokoka kosalela mboka tosangani esika moko tokaboli bokonzi eza bongo te soki etumba na biso etolongi yango tozongi biso nyonso tokozala encore plus fort mais tokokona mpe kaka moko kati na bikozala nga tokomi kozala moninga mosusu yango tolobi ke botrahir biso te bino peuple botrahir bashoi biso tokosala te toyemba botrahir biso te bango na badure ntango okende kovote soki élection eza malamu soki balongoli machine a vote eza bongo te alors ndenge nini biso toyokaki que premièrement après manifestation à la 29 septembre pour préparer manifestation meeting na Katanga boyokaki yango
tokei kuna biso nyonso balider ou bien bareprésentant balider 7 kuna nga nautai kuna lobi lokwa bango babangi bamesana kobanga bainterdire meeting wana boyokaki yango mais bakobanga ti wapi programme ezali manifestation wana ifale esalema mesalemi te mais programme ezali boye leader moko na biso avant période oyo ya élection akobanda kosala bamatine politique mpona kodéfendre programme oyo na ntango wana tokozala déjà totie yango toyokani yango entre biso tokozala mpe tochoisir mpe candidat na biso tobandi déjà batourne na intérieur. D'abord ma matinée politique, ensuite ma tournée à l'intérieur, Congo to Kaboli en 4 ou 5 axes. Axe, il y a Bandundu Kinshasa, Naba Congo, axe Équateur, mais Équateur n'a Bandundu Kinshasa, Naba Congo to Sangana, axe, il y a province orientale, axe, il y a Grand Kivu, axe, il y a province Kitu, il y a Katanga, na axe, il y a Grand Kassai. Vous voyez qui est? Toko Sangana, Tobani Kutambola, on vient de regrouper 3 ou 4 composants, Tobani Kutambola, Bipaï en fonction de la leader Nabiso. Pour na Kosako, la PKP Sasango, il y a processus électoral, Nandenge to Sengili Yango, Bidona Biso, et Sikokakosadema. Ensuite, pour na défendre le programme Nabiso, il y a pas l'opposition, pas opposition autour d'un candidat, mais aussi autour de la coalition, il y a pas député Nabiso. Et à la provinciale, et à la nationale, tout ça, on a de battre campagne ensemble, de s'agir ça va témoin Nabiso ici, comme autour de la faute, on a malam, et à la présidentielle, et à la législative. Les avons voté. Est-ce que Bino Bogopé, ça veut dire que vous contribuez pour vous c'est la batoine à vous Yango Mikoleza Koya, Bisofe Nouvel Élan. Parti moko na ba parti wana nyoso tuza ko finaliser programme na biso ezali programme ya candidat président te ezali candidat ya coalition na biso to bandi déjà oyo ya biso nouvel élan tozo bimisango par étape et par tribune boyebi ba tribune ya parti ya liboso to bimisa tosali état des lieux elingoloba soki yo zali monganga olingi kobikisa moto ya maladi avant opesa ye kisi esengaka d'abord osali diagnostic est ce que basoignaka motu kaka bongo il faut yeba maladi nini aza nango yango monaka dokter akotuna yo obotama mbula nini atali oza na pwa nini atuni ovandaka na quartier nini ntango so maladi na yo euti na famille quand c'est vous dans quartier, à Sadio étude mon autre mobimba, à 5 peu d'examen, voilà va bien un diagnostic. Parce que au côté copé sa réponse n'a soit ya maladie, donc au bon isamboka, voilà to pesi le quoi image, sans que au loba mboka ngo eza na maladie ni yango biso to dimisi diagnostic na biso na sima ya mibale ezokima mikolo eza koya tokopesa ndenge tomoneli ekonomi ya mboka eza kokende na ntango ya kabila ndenge aza nanu wana na ekonomi ndenge oyo biso tozolingela etambolela eza bongo te na nsima nde tokobimisa tribune ya bisatu oyo tokopesa solution mpona biso oyo ekoki na ndenge oyo tominiki ekonomi na biso na société na biso ekotambola. Ensuite, na ba mesure esengeli tozwa mpona tokoka koaplike plan wana toka na esika wana
toka esika wana. Congo ezali oyo kanga esika wana. Congo ezali lokola mutu oyo aza na anemi. Oyebi anemi? Oyebi anemi te? Mutu oyo asila makila na nzoto. Soki mutu asila makila na nzoto asila mai, basalaka nini? Soki mutu asili makila koloba na ete non, débrouiller makila oyo eza na nzoto na yo. Balobaka na ye zela tozo transfuse yo topesa yo makila oyo euti na mutu mosusu. Eza bongo te? Bapolitisien ebele bazomona ke Congo ezali normal esengeli ka tokisa yango na mosala ebanda kosala. Soki ande eza na maladi faut tosoigner na maladi wana. Maladi wana ezali anémie. Tokoka kobimisa soki botangi tribune bokomona yango ezosenga to faire état des lieux na biso oyo ezolakisa biso ke Congo ezali en faillite. Pona kolongola yango en faillite tozali na baprocédure nyonso oyo tokopropose kuna eyali mayele oyo tokopesa baninga na biso oyo tosangani bakandida wana na baparti politique. Donc eza kobima mikolo oyo mpe tokoleka yango koloba na yango na télévision na radio na cadre ya université populaire na cadre ya dialogue vertical bokoka kotuna biso mituna tokoka koyanola. Nakanisi basujet mibale oyo esalaki ke tokutana na résumé yango bongo elingi koloba ya liboso eyali premier contact entre biso na bino elingi koloba biso bakonzi ya nouvelle ela na bino en préparation oyo yali lokwa dialogue fondateur en préparation ya dialogue ekoya dialogue vertical oyo tokosala na bino mpona tolakisa bino mboka ndenge nini eza kotambola ndenge nini esengeli etambola. Donc todémarre lelo biso na bino na badepute bakandidat depute mpona masolo wana ekozala même temps campagne na biso me campagne wana tokosangisa na mayele ya baninga na cadre ya programme commun ya mibale nauti koloba ezali mpona apesa bino mwa mosango ya programme oyo toza nango avec comme objectif mibale. Premièrement, tobunda na bino po tozwa élection malamu mpona yango tokosala baaction oyo nauti koloba eli koloba bameeting na province nyonso. En fait tokosala bamarche tokosala mpe bajournée ville morte mpona koboya makambo ndenge baza kosala. Eza bongo te ya misatu toza kobongama po topona moko na biso à partir ya programme oyo toza kosala kala mingi te kobima. Voilà objectif ya masolo na biso oyo yali mbala liboso nakanisi tosuki awa te tokocontinue à l'occasion mpe tokobana représenter au fur et à mesure bacandidat à travers baprovince nyonso à travers mpe Kinshasa lokola tobandi awa na bana Tchangu namoni mpe lisusu ke bosali mwa moke mwa ya injustice bana Tchangu ntango baprésente bacandidat député oyo ya bino d'abord baza ebele koleka balinga mpo bango bauta mosika me na ndenge bobeti maboko elakisi vraiment que toza na préférence ya balinga na bino. Ah ben, merci beaucoup Didier Kikou. Merci aussi à toute l'équipe de Makesela. Merci na Mos Lubaki, na Manix Kembolo. Merci Nandenge Bozali ko se déployer. Ezalaki bongo Adolphe Muzito face à base na ye. Mikolo ezaya ke la kisanga ibanani ozana yo. La kisanga force na yo. Et puis bo retenir yango ke meeting wana rencontre wana babongisa jango so kindenge ninte. Adolphe Muzito azalaki vendredi na Lubumbashi na Butu Akiti. Samedi baboyi meeting kaka samedi wana na poko alongwa ye. Du coup batu wana ndenge bayewa. Bayokani ndenge wana bokomona MLC akosala yango. Martin Fayulu Madidi pe azalaki na Lubumbashi. Bokomona bango bandeko dynamique bakosala yango. Bokomona bandeko ya ensemble bako continuer. Bokomona bandeko ya Kongo na biso ya mwana mboka Freddy Matungulu bakozala wana.
bandeko ya UNC bakosala la même chose parce que comme ceux qui UNC ba organiser loko bomoni bango tout baye, ceux qui MLC ba organiser bokomona bango tout baye, ceux qui ensemble ba organiser bango tout baye, UDPS ba organiser bango tout baye. Donc ezanengwana wana ezalaki réaction à bandeko oyo bazali kondima na Dolphe Muzito. Il faut les féliciter en même temps parce que ezana batu ceux qui bayoki que moi danger bako chayo manzaka azongisima. Il fallait s'afficher, il fallait être déterminé. Merci bandeko nanga to sukisi wana pona ngonga mais bobo sanate ke ba club to komi wapi to zali ko chango partout ozana ngo posa obenyika na numéro na biso wana to che ezaya ke biso to yebaka oyo ekoleka na bino parce que to aba magicien te ndenge nini ya koyebisa ngo mokili. C'est grâce à club to komi wapi sur toute l'étendue de la ville de Kinshasa. Ma ponomie kozala ndenge nini. On ne doit pas terminer cette émission sans qu'on compatir na bande konabiso bazali konyo kwa maba o bako uta na Angola. Lelo il a fallu que Sadek ba réagir avec force au lieu que ya Congo RDC réagir. C'est un peu compliqué. C'est compliqué parce que maladie Ebola et qu'on continue koboma. Bande konabiso kuna na beni. Merci Botik à la branchée. Au prochain numéro Tokomona. Sokolingi kosomba, koteka, tope kofutela na Afrique du Sud. L'agence immobilier Yellow Star Housing ezali pona kosunga yo na ba démarche nyonso. Na betap nyonso, équipe ya agence eza disponible pona kosala o ezali bosenga na yo. Yellow Star Housing, vos besoins et notre préoccupation. Sokolingi komona biso, luka biso na adresse oyo 37 Lensboath Street, Robert Cham, Johannesburg. Pour plus d'informations, veuillez nous contacter au plus 27 11 11 680 04 72, plus 27 67 036 16 06, plus 243 99 81 76 630. Yellow Star Housing, vos besoins et notre préoccupation.